Aigle du Ciel TV 1 na kati ya plateau na biso ya Aigle du Ciel na mokona elo toza na invité moko surprise invité moko ya bien pour na bino aye alobela biso na makambo oyo eza important oyo concerne biso na bande nyonso bandaka Aigle du Ciel bana ya mboka to saluer bino encore une fois to lobi bonjour et pas écouter lio bonsoir et pas écouter lio toza na problème mozo ko tete na kati ya mboka ya Hollande précisément na ville ya Rotterdam toza na matata moko oyo edongolo miso mo ayeli biso yango moni toza ko traiter yango mais na plateau na biso naza na invité moko spécial ndenge na yebisaki bino invité spécial bokoyoka ye bokomona aye mpona nini tokolobela na ntina na ye mais tokotete dossier nini tokotete ba insulte oyo eleki na bafamille ya bato na bana bato précisément na biso moko mpe na communauté momba yango tokolobela yango makambo oyo ya nzambe asunga nsima ndako kuna otindi tokos kote oyo ye nzambe asunga tolembi kuna bazomona tolembi yango bizaleli ya congolais bizaleli ya dongolo miso bizaleli ya mabe na kati ya communauté na biso yango lelo naza na invité surprise et sans oublier naza koremercier kosalue bangolais nyonso mpona feti na bino ya indépendance eleki kitoko 42 ans indépendance to saluer na nouveau président compassion le kitoko yango to saluer bino na kati ya plateau na biso sans oublier to bana émission mo est-ce que Aigle du Ciel bana na biso na poto ko lobela nini to ko lobela comportement ya bana oyo ba yemikie no ba botani baza ko évoluer ndeni éducation na bango santé na bango intégration na bango fruit ni ba produit malamu to mabe to ko saba extension ebele ni ne pauvre bana ba commander ngwana récite ça et par rapport au ya bana bikolo mususu sans oublier comme message à mes collègues tous anango maman na biso et pensé Gina na mboka yangola akufela ki papa na ye bobenga ye vous avez mon téléphone au ben Aigle du Ciel akopeso yango obengi o contacter et tout ça sous na sango ya mawa c'est na biso Rodriguez non c'est Irma Rodriguez nzamba vraiment apeso makasi a autre père de papa na mboka ya na mboka na bango et pas bazalaka kuna papa na kufi c'est Rodriguez na Amsterdam azana matanga et tozonga na kati ya plateau na biso le te ko lobela nini donc réaction à maman réaction invité spécial na biso à propos ya makambo oyo na mo ya xénophobie ba déclaration ya lokuta makambo ya lokuta comportement ya lokuta mafingi na communauté et bandaki ndenge nini mama ko lobela ngo et tokolobela susu na tina na elombe wana Goliath oyo ali ko finga butu moi lokuta na monoko ko finga bato lelo pika pende yango wana na kata peut na biso na mama na biso bonjour. Bonsoir papa Aigle du Ciel. L'équipe trop c'est trop. Donc il y a un aussi il fallait prendre les capables dans l'équipe. Wana l'équipe makambo l'équipe belé donc on le 3 volets. Na ko loba c'est 3 volets. Na ko lobela Eric asala na salopa Feli. Na ko lobela Leti, na ko lobela na mami Fouati. Botala na bien. Nazana kanda moko. Jour wana ona zaki message wana soki na yebaki ndaku na alinga mona na liboso ndenge yela batunga pelinga na yela mais yena na ozwaye sima. Na bandi na ona Sir Eric. Sir Eric wakata suka ta kwa mwasi. Papa yo za mutalibabiti. Yo za mutalibabi na vie faut luka délivrance pas ba sali na nzambe ba sukula s'il te plaît pour moi si nyoso yo zwa na vie na yo mutu musufa leka kena mupanzi nazo bani Eric pena chom sapi mama zela muke okolobela Sir Eric akata rasuki na salon ya ndeko na biso mama yo nani ozanani ngai naza mama Odette na ye Rotterdam depuis ba 1900 na ko mbula te mais depuis ba 1900 naza na Rotterdam c'est ma première fois na le kana media pour na luba pour na bando luba lelo pour na luba na mte première fois na peli ka mumu to finga ngai aloba nga mabe eza bala basio mi balé Fouatina Leti na Leti na Sir Eric mwana mwasi Sir Eric aza mwa mobali mais ngana tie Sir Eric mama na peso maloba bomoni baba bakomi koloba jili mubenga alobaka te meme alobi baba balobi bato vana bakomi koloba na ngongo yo mama na biso alingo lobela pese maloba aloba mama loba posa na yo loba comme expression oza nango na ngongo na peso maloba Sir Eric na regretter mingi
soit disant bino boza bien so boza mutu bon na ki il fallait être na Congo il fallait ko ta Luanda te pour que nous matana pour ya poto frère na yo auto kufa na Afrique du Sud ebembe kuti zonga kini ta kufela kuna akunda mape na Afrique du Sud yo ka yo za bien oza soki ndeni basi angola ba o ba sa bangolese ba loto yo peut-être kwek na moko ya ba loto za normal po mu surtout azala ba loto na kini pe ba congolese ba loto ba yali okendo loba ke boy moi sino chala ndako soki rwandaise wana soki burundaise wana atika mbali na mboka na bango yo obanda ko yaka koloba makamno pa nene yo Eric bode koloba makamno pa nene mu komsusu osola la nene ngana zaki sur place nena chevoli ozo funda mwasi na oleti pa nene ke soko yebi ba ser na yo panza ba makambo oyo mwasi ngubimba ko kotsa mibali na ndako boyo bolo makambo belenga na zaki na yoki meto panza ngote na bimisa ngo lelo po trop c'est trop yo Eric yo zana nini yo Eric pe yo sala nini yo Eric donc eza mbala no sukolo bakala bangole fioto po yo matela na ngola o matela na ngola papa soki ngola te olinga o ya pototi o matela na ngola donc un peu de respect angola na Congo to aba voiter po nga ne grandi na kini na amona kini ngani na za na amona kini ne grandi na kini mais na za angolaise d'origine pour ba parents na baza donc maman na za mu Congo mais papa na za angolais. Donc, un peu de respect. Donc, elle a sauté Eric. On a na lungo na lobilo. On a peu yebine na bengano pa nene. Eric yebine na bengano pa nene. O bengana ke pona. Na bengana ke po za mubali munoko polo songi. Amoni si nene boy na kotonga mo ambali. Amoni si nene na kotonga. Pas amoni si nene pas na kotonga. Wana nene George. Nene te nene oyo ya pasteur ya pasteur succès. Amoni si pas na kotonga. Ngane ko yebisa nene ngabi ou bien moi na mbali oyo ou bien na oya suswa ate moi mbali ngana ligete po asungi yango na bengana na ndakwa nene na bengana nga odete na bengana oyebi yango pe jour ngo zoyeba na bisa mutuna na fête la bino démarrer car nous longola ngona pona lingi o ate donc ça qui est bienvenu te posa bi lobelo sana polo lo ba trop pe makambo lo ba izanga nzela ozo comprendre donc omona ba yu mate so to so vanda nye poto boti na mboko bana bakomi kokola ozo mona kaka moko donc faut dosaka. Mais yo ko saka na batu teki na mboko ko ba parole ko lobake bangolais o boyo yo zanan so ki angola tende yo ya poto na sauter na yo Eric na kepa mwasa tata na bango leti so to puntali na yo bonga maka oyebinga bien bonga maka leti na zana raifa na bino ozana ideti raifa ezani eza portugais raifa ngeza nini raifa eza colère donc eza nganti na Congo donc colère. Donc nazana raifa na moti na lia bino kulia boko no touchinga pona loba ke bolongo la kombo aleki na la mira mami diki asama kila nanga diki c'est ma sœur ngana botami na tikili dikili beli ngana la diki chambre moko na sala nyoso na diki c'était ma sœur oyebi moi sona video atiki na mutema nanga oyebi amuti ngana la chaque jour son ba photo di pour na ba photo na ndako na neti o na ngo exemple na ba photo na belé na ndako esa pananga donc tu n'as rien à me dire ol banake tu la fermes yo moko la ferme yo kana yebi sonam leti tu la ferme kama ma douceur son nzoto na yo mami fuati tangana no ba mbebwa mineno zango ya mabewana talanga bien na mama 5 enfants neti yo na bota mwana kizenke pe na libunte oh na ça fait la libumute ka neti yo ndingo chaki na ça libumute donc fais gaffe mami ngeni na tio musapia nini donc fais gaffe soto kuta il faut bonga maka soto kuta il faut bonga maka po yo na moni yo do so toucher ba tunye surtout mais kwende na pula mabe na fungoli parenthèse moi mobali yo lif ngana yina kileki na dikite leki na diki c'est le ka sa musapi na nga c'est mon doigt. Yona diki bobotami ndengeli. Ngala botami liboso na tikeli diki libe. Ah, OK. Donc diki aza deuxième na simananga après troisième yeno aza na France. OK. Donc on a l'autre côté à reprocher nga envers diki pour diki c'était ma sœur. Diki exemple na bana ko ya na ndaku nanga ala la ba 4 semaines ba 3 semaines mazongi vv. Diki aza ki leki nanga aza ki ndeko nangai
donc ozali kamwa ko lobana ngate exemple ne pe dikita kufi yona diki ozako lobana ti ponani ozako lobana sute po kenengi na kin okomo tedi de masuki neto linga dile masuka wa mubali na yo okomo linga dile masuki okomo tindela ye ba donc osombele ba boxer osombele ba chemise otindango azaki mwana mama na ngai fungola ngana masolo nyoso tuma mingi no ali kamwa ko lobana ngate okena Suisse die masuki abombo na ndako moko na loza ba landa mbangu butu pona nini obalukili kolonda kuwana mama okena malem ya lobi aza mwasi ya mwana moluba babala ye aza fidèle respectaka chiba soki chibindi siko yo ebani ye olobake ye bane kwanda Didi Masuki na sasa Didi Masuki bale ko kima ye po eleki soka bengi Didi Masuki kutu Didi Masuki mamo na bengi leki na verve ate diki pe na ligne diki bazo ko makamu stu ya zolo bana na Didi Masuki nyeso leki na verve azo kango en tout cas bandeko la vérité téti donc et il y a malembe en escalier une pute kele donc azali kamwa ko lobalanga te omoni ngane naza mbali nanga bomwane banana kin banana leyo to kocha ngola tile na poto na mbali nanga ye kamta yinzo to na mboko na beti tolo na beti mkomote na beti tolo soko yebi moko to nini sango nanga moko bimisa nga mbali nanga ye wana ka peta ko kufa na ye to konuna na ye ozo comprendre garçon oyo nde ye wana onga na yinaki lif yende nga na yinaki ye po sana makila ba bizengi na famille na bango po na famille na bango bazana baba bazana koka bazana ba bizengi na lupango na bango yango bazana baba bazana ntutu bazana bonsono famille na bango siko mama na ngai o abotinga abanda ko linga lifte y compris na ko la soto abota mala biso ko la mona ka lift mko ali boso lobake koko moi mbala okabula famille moi mbala okabula famille donc lift nga na bana linga lifte me diki nanga na ta ko linga diki toute ma vie na yina dikite diki tia kufi ba bombela kingai bango ba yebi pourquoi bomba kina leki na ya France na okota na bizindo te po za nani te pona expliquer ma famille na biso nyonso mais na yebi si oke nga na yina biso yina de lift tinga na ko kufa na kota na sana bina lift otika ko solo te lift yina lift exemple ane mbando azule ki diki kuna na verve na bango abota kisusu mwana moko kizengi ya za na mwana kizengi nga ba na nyoso 5 mami de trompe toi na mwana kizengi te mwana nga mota kina école spécialisée yone mtoza mama na kizengi na soki mwana muso ko yakuma ndeke kutu na yoka ki ngai na bizengi te ngai zana balo yesuma kamuna yo ifalo luka na Pierre to akanga mingongo bana na o ayaka na Orléans ifalo luka ye yende muta abaka fungulo mingongo bana wana po okene ko luka kisi mbongwa no kimbangu po nginda na vie menga odeti na ya poto mbali na mta bengi sanga na poto na yana tika mutu te ozana bisenga okosenga mbongo na tongo na midi na poko na mwami Rajabu na Kenya ko tungisa mwami Rajabu chaque jour yo ba yo danser na nini ozana nini yo mamingeni yo tini ozana nini ozana eloko te lelo tilobi okonzi ya royaume soki azana eloko te lelo tilobi okuna pengane na bwe na leki yo na tout ozana likamwa ko discuter na ngate mbebo mabe ozana no fomo mi lelo tilobi okuna donc ko mettre donc devant ma route longwa na ebiso na nzela na longwa na ko attaquer yo po yo lobi na makambo contre diki na biso loba longwa ba photo diki na biso na mire na yo olingo tshila nga boka na munene ozana ngo on dirait soki olekinga sona nini mami olekinga lelo te so na kutena ko bunana kaleson po simba na lamba te po ni na bunana kaleson nga odet no nga mara mami ngeni bonga mara oya poto na 9 to poto na 18 ans oya poto na 18 ans na zana makambo soki na maboko na mbongo ya likelemba na mbongo likelemba o Eugène na bino sala likelemba na ba honoré basala na ba honoré likelemba na ba Bibiane basala na likelemba ngape na mwana ba rumbu nga na tanga primaire na Saint Charles nga odeti na mwana ba rumbu mwana kalembelembe nga na bota donc na kola na kalembelembe na tanga na Saint Charles primaire na deuxième primaire soko yebi ngote yeba osikulu nga na mwana ba rumbu ngape na mwana ba rumbu o banga ke toka na tena famille so tala ba ndeko na sima kuna nga na zala ba wana nisusu mwana wana diki wana fa kufa to wabiso na ba ndeko na nga kanga mbwa liboma na yo s'il vous plaît kanga mbwa liboma na yo ma wifi na diko na kitoko lelo tilobi okuna est-ce que otema ma wifi otema ma wifi za lwana linette otema ma wifi te wifi na leki o kitoko lelo tilobi oza kitoko to fo momi na kata ba fo momi nyos zuanga bien est-ce que oleki na yo personne ba tie yo ba tengai ngape na bana 5 minutes yote ngana bota mwana mongoli te nana kizengi te bana nga nyonso mutana école spécialisée azati
bana ngani so ba bien donc ko linto kina ki ngana yuma te ngana za yuma te penga ba mone la kangate na otyo musapi mamingeni des royaumes ya nzala longola des royaumes wane longola des royaumes wana bisenga senga mwa miraja bumbo na Kenya o senga donc na ko linga mibali ya bato yo chibawa wat o luzomba lobia soki mfumu bwalo azo kaka osu mikolo olingolo bani makonda ko lobate yo sa goûter laisser osa goûter les choses yo ba leki na yo ba tiki yo goûter donc yango pour le centre ado fo pour na basa ko bota na bango ba mamingelo azé lokote le loti lobio kuna azé lokote et pas na basa ba che azé lokote le loti lobi o leki basi na sac o leki basi na boy o so finga bato baso kipe ote o sa bato baso kipe ote yo no mona yo nani yo so mona yo nani o jili mu benga Jili mbenga sala oni asalo eloko te leti na ko banana yo leti o sakana fe no na ebi person strat numéro ce qui me comme na ko luko kuno oyeba ngai buzoba bino ti bo ngola sabatu nini kutuli kuko ngo yela ngai boso la sabatu ni ado tito fani nie donc so ba yuma kaka ngala saka yuma te mona ka ko bota ko oso bi kita mkepo na sana bana oso comprendre yo bina ngeni so ba tiola ba chenga to budi na ko fo beta ngate le loti lobi o ko beta ngati kuto ke ba so ko tuto ndire mwa mke buzoba bula mungando otinda ngake tetwa sikoli ngo botola nga dikiamu sikoli ngo botola nga epesa kufa sikoli ngo botola nga ye mubali na ene mutu na yinaki diki na so na yinaki eti po diki na sa ki makila nga musapi na ngai ezaba ka famille na so to jamais damas mutu na ko na ma famille na so te pe kipe oti yo na famille est-ce que kuna boyokana na famille boyokana et jeune na bina sala likene malieli ke mana bo honoré na ba bibiani ndo yango ya poto na 18 ans oya mukoni oza fona ba 44 ans ou 43 ans ozo kosa yo mwana mke est-ce que yo mwana mke yo bina ba chona na ba suka no terisi ko mafuta mbila ba chio bina ba chenga odeti bina batu bazuyo boni boy zonga mutu moko pe ndengo zana soko to kuta ni bonga maka na tantine riki na bino na bilobela yeso ki angola te do ke man nda bata poto so ki angola te ndepenya mata poto Eric et c'est ça qui ne lo mo bala li bakala basi so zo ba leka bangu c'est quoi nga saka nda batu bongo poani alo bakio basi ya bangole amona ngati sina angolaise amona ka libité amona ka ana te to batu belo bangole bizebelo otosa ana na mboko amona bisote akeno loba ke basa bangolaise donc yango okiti niveau tioke na babikolo pour ba buzoba modelo tantine Eric na oloba na tantine Eric yango na bengana na ndakwa nene yango na bengana ki yo penza na bengana ki yo o comprendre yo letinde yo bonga maka na ko yo na personne strat kuna bonga maka na edisi bonga maka yo ngeno wa garso kate ose longi mabe ondire munoko mabe ondire soki nini donc ozo ko daso ba kila leki basi nyo sa Rotterdam na leki yo leki banani o leki banani ko senga bambongo na mwami Rajabu butu mo yo tinde boti na mbongo na pasi yo sa na pasi ko senga mwami Rajabu bambongo so bana ko senga ngo atale bwa kina polo satana ibala so bana ko senga ngo polo sata kanga mbwana yo na so ebisa to komi pene na ko tout ambwana yo o regrette kanga mbwana yo me yo ngeni na ebisi yo partout nga odeti na komona yo nkumbwa kuna kuzoka na ko lakisa yo na ko lakso ke na rikulu na kala na kina ko lakisa yo amwana ba rumu nga pe mwana ba rumu me na ko lakisa yo nga na ebisi ke na tanga école primaire na Saint-Charles nga na tanga na Saint-Charles yo école tanga pe na do so tanga yo pe na yete nga na tanga na Saint-Charles na ebisi yo school première primaire deuxième primaire tanga na Saint-Charles donc bonga maka partout to ko kuta na yo nanga ato leki na ya hotel so te mama ya to bunda na ko yeli so ya to bunda okay buzoba do yo ngo saka na bato so ngo mona bato so tungi so ki nani o ba ko solo la kina leki nanga o sala so ki ni na leki na so ki ni na leki nanga o wat na yina yi dicté na yina ne lift tana ba makila ba mongol na ba zoba so ba popa na ba baba na ba koka ya to yina lift to lingane lift fa na so mba to lingane lift donc yo makamna yaki na mpona kuluba na yo yango wana oza mungando fumu bwala aleki yo
Didier Masuki na mboko ndo kaenda Lausanne balanda ombangu na 5h du matin kuno kima mkindumba awa na Rotterdam makonda batu mususu peso batu mususu leki ba koto donc ozani kamo songola olo balangati on comprend na toyoki mama na biso combien à se déchaîner à expliquer Tantine Congolais à expliquer bana obasa désordre bandeko balandia ek du ciel bande ya mboka tozana ba terroriste moko ba lobby yango très bien siko passe bandi et ba soki wana te boko mona kindoki pour te signer parti ya sika yo pasteur oliko sunga ba obeta au nom de Jésus kuna te ozobeta au nom de Jésus kuna te pona masolo ele kana kolemba ko benga biso ko déranger biso butumo siko na to tout sérieux tout ça oya mutafa bango très bien passe bandi siko boko mona kindoki et maintenant na poisa et ma poisa tu vas super gege et to signer par rapport à nous on ne laisserait jamais faire devant groupuscule il y a ndokeza nde ye po lia mama na bango alia mama na bango donc alia mama na bango na France kuna lia mama na ye ninga zana lia mama yo ido yomla ndiko nsuba bayuka na ata lia mama na ye kindoko te so linga longola pa linga chango pa na ngai azan ndoki alia mama na ye pete na so soupçonner donc yena lif na butu ba ye ban ko lif andoki pe lif apumbwa lif na butu apumbwa mobala diki na biso alaki mobala diki na biso ex ti afa baboya ni lif apumbwa na butu yebe maminge nya pumbwa na butu mami fuati apumbwa na butu donc ndenga pumbwa do kutana na butu na ba nini na ba teka akulwa do kutana na kuna siko ngacha buzoba ninga pa kolanga nyena bilamba ngani na ko pa kolanga tina mutu ngani na polo na nyeti na mutu siko na tikina nunu so na bosi na lobe siko na ti do makama makonda yo na fai makonda problem ni amadi da salioni balobi boy tout sur l'homme qui alobi boy que makonda abalana kintsuri te donc kintsuri était bien oui que munoko abalisi mwana et pas ya neve ya mwana kazi na ye to mwana kazi sote tatale kina alobi ndengo wana kosi yango ye akoti yango po ya zali reine diabolique za na contrôle social ya batonyoso wana kosi akote tina Angola ya finga bangolais bakosonga kibokolo matiki kamonya sapukuna aleki tikuna mama expliquer le kamera mama oyo akote likama mama konda mama dida azaki ntsuri ya papa makonda te babala na kibakuta ni baomba lepo pa makonda za mutaki bokolo mama dida maza mutaki bokolo te mama dida makonda mutaki bokolo te nani makonda mutaki bokolo te amuta wa ataka besi ekwela ngamba za mutaki bokolo te bon mais bazaki ntsuri te babala na kibalingani bakutani babala ni na bango pe première fois na mona mutaki donc le mariage mais hélicoptère babala na Rachel aza star a famille makonda tika bana batu nie tika famille batu nie tika to lembi yo tika zera so to kutani ko to katani mitu yo na ngai tika ngai ya diki na oloba na ngam na tikila diki libe ngam na tikila donc ngana meli na longwe diki ba ale baboti ngana tikila diki so tunayeki na nini ngala lakso na kusaki ngana portemoni nga na sana foto ngabo mwana na diki watu ko mona moni foto ngai na leki na ngadiki yango leki na ngapenda na tikila libele donc invisible leki na ngapenda na tikila libele leki na ngadiki donc oya ko botola ngaiti malgré kufi moko botola ngaiti po tozana kindeko tona makila ngana sana donc yango ipazala kinango donc yolo ko zana ndoko sana misano mabe kende ko luke pa mususu place osala ba trouble na una famille na bisote na ebisio ngala ba deko na to kana bien yo na ba deko na ta moko te boyo kana ngala ba deko na to kana bien mami funi nzamba limbisa nga mami fuati o comprendre mami fuati na ba pena mami fuati pe bonga maso to kuta ina nga partout mote ko pela na collapso de quoi je suis capable o comprendre pour so tout mo la ba tout ba so tiko ni ndo yo so mimona yo na yo mama within longonia première dame moi c'est qui toko wa moi si dans les locaux mo bange mi c'est ça ni kanga maile talinga lala oko saka yo 43 osana 44 ans to 43 osana 44 ans yo ni ozala oza mukolo wa mo amukiete oza mukolo pe bongama ndi na biso bongama partout okutana tala ngata na bien tala ba bisex na bien po oko betanga te yo ko betanga te yo biso ba chebiso no ko betanga te batu mena ba oza ba chebiso na katikati yo na bagarre
obeta ngati ngana yuma te ko moni la batu te ko moni la batu na ba niveau so ba niveau nini o to banga ka yona nyango de romani de royaume de funi yona nyango est-ce que ça eloko mo so ko lo ba batu ke o saki o nini est-ce que so mona ba saki yo so mona ba saki est-ce que ba saki no wa mangondo ke so ba wapi wana ba 100 euros ba 150 euros est-ce que ba saki à 400 euros to saki à 600 euros est-ce que so nango pinga ndemo za wana bien mo to la tra manèvre bon je suis na anniversaire moi na télé soko meka kana jiri mbato to mutakala soko meka kana mona o jiri mbeka ndinga yakono meki kana to ayiki biso so ba lidi banani olinga mona to sala buzoba donc ozo mi mona yo so mi mona soki o dante soki ozana loko télé loti lobi ozana lupango te parce que la bino chaque donc pour l'état congolais aider bino au baxi 0 na suka po yiba l'état congolais mbongo l'état congolais boire ça chèque voilà a boire ça na yobutu moi c'est pas na nani ambassadeur écoute nous sommes auto loba na boma kuna so na matali ba sasi yo po de douane so ba biloko non est-ce que wana lo wana likamo so ngola oloba 1500 doso kene ko kangisa na côté nini allo atiro ko la 1500 ko boy pesa makonda 1500 euros na que pesa ko so ba jeep tika famille makonda famille ba star lelo ti lobi okuna oya boya sali mukili na ye famille ba star mama dida sa turi ya papa makonda te ngam na lobi ngana zangole na ebi mboka na bango pona kina tina makela na ebi mboka na bango donc tika famille wana ba fana nyendoki ndoki za tena yondo olia mama na bino na France olia mama na bino na France reke ozana poza ndoko pe olinga olia mwana mwasi mo tala kombo nezo kimanga olinga olia Marie Jeanne olinga olia Marie Jeanne olinga olia etango ziba kisi na olinga olia Marie Jeanne olinga olia Marie Jeanne okoki Marie Jeanne te ale mukande kufiyo na ndeko kimati ana Hollande ngaso sa na ko sambu sayo soko sa na ko sambu sayo o comprendre donc mama kangu partout ba wase kwa ba nani tu ba lekali est-ce que ça mwasi yo no sa mwasi ba chio o ba chio ba jili umbe ba chio so do ba si do ale ba poni yo sa li gabloti o sa journal à métro o ba boire gratuit o lingo koti ya ofele est-ce que ça ne lo surtout Leti sa mobiki si à Rotterdam Leti sa la sida Leti sa nimsa la sida na confirmer aussi ko na lobby à haute voix Leti sa azaka na sida moi so asali sa yeba nini tanga botaki moi so la pa ko sali sa nene so ko yeba ki moi so la pa ko sali sa nene ndaka nene aye sexe ko za na sida oh do ba ku febe Leti sa la sida asisi na la sida azaka la sida à la probée la salwa lidi Leti sa pas à la sida Leti sa la sida na yo ser le Eric na so zelo ko sa la réponse na zo sa parce que autant ko yelo deuxième fois tout le coup na ka na yelo tina salon na yelo tina salon yo na combat pour ça na rien du tout tala pour ba ko boto mun bala ba so kola mo de to so ngaba sima ba nini yo riki o sa ngani mtu abeta ko pamba o sa ngani kutumbali na ngakutu te ngamoko o sa ngani bangenya pamba bula mungando ba fumubula ba so sa eso ngani kamo so ngala olobalanga bula mungando ndoki olia mama na bino kindoki no ale so ngo ko to ba famia batu o makonda ndoki o boye ndoki yo moko piri ndoki yo na Leti bo pumbwa na butu Leti bonga maka so tala bando e ça bien o tala ngo bonga maka pona ko yelo na personne strat o sa nge lokote lelo ti lobi okuna boni boyko do ba so kumisa bi azana zemi il faut que tu respectes ako so bambata na ko nike na bambata pour le tsaw bunda ngati le tsaw bunda ngati abuna ko tuta ha bunda ngati bongo sko yo ya na ozo comme tamela ka diamba filu da puta pe ozo lo ba ko so miso ne comme lo ndoki ozo sa peso kine makonda anya tika makonda ana problème ote la ndasi ko ngai ngam na bimi na pesa makonda filu da puta bana biso filu da puta o sange logo te filu da puta Eric pe filu da puta bo sange lote ndé na yaka pe kutu ndé na kaza na legal bo sala be Eric so sa ina ko continue na ka salon trouble na kati mbila kwei oki ngala za ka kulune na za ka kulina na kala sina so na ka kuluna to bo sakana ba to pona ka ba tunu bo sakana na ba ngati ngana yuma te ngamta ko mata ngati na mboko mutako sakana ngati ha nga ferme yo mo kanga mbebo wa mineno wana ngo na maduso so nzoto no kanga ya yo mo ko ba mbebo wa mineno po sakana forme o mi lelo ti lobi ma o fini vrai chéri aleki yo na nioso lelo ti lobi okuna
wa otila bato makela nye yo za le loko oza le loko terapa bozo kuna so na kisa kuna ketonga ngoti bula mungando mwami rajabu kosenge bambongo tongo midi poko na pasi tinde na ngambo toko ede mama Sophie mama abatela eba na bizengi kuna na mboka na bino toko ya kuna toko ede mama Sophie azwa sudu banu bana ndako na buzoba bula mungando ndoki ono de Jésus okoka mutu te bakisi ne comme na suko zo ko lekisa ko leka yo mo ko mtumba yo mo ko mtumba tika mama konda nie tika mama dida nie tika biso nie poto yebi yote nga utudaka o senga ba mita mona mo sa senga ba mi mo so yo nena betile ka liso nanga est-ce que na yebi sa ke kenga na rozo ami est-ce que yo peut-être ni ozap nena tibu moto na suki no tela kwa mbila est-ce que ko tisa amina nga nga ba petit nanga ndele ya koseza ba nene no so ba pile petit nanga ya kati yo ko la petit nanga te yo ko la petit nanga te fille de problème ya on a bara pas so nga ba mika na supprimer senga li so ami mama na yo buzoba senga li so ami kitsa mutema na muke mama na ngomela mwa mai apato leka na pip na bande so sabino tuzana matanga na Hollande et pas ser na nga Rodriguez ser moi so la bien mama so Rodriguez akufeli papa na mboka yango tuzana matanga usemi ko Rodriguez na Facebook comme Rodriguez bengai moi j'aime moi consolation et ça la bien papa na so makonda za mutabeu musibeu OK azaka musibeu azaka ya so kosa o kitu musi mutabekute ya musibeu azaka mutu ya kiboko lote bomoni tomo ke passe na suka il y a le droit de réponse et réaction na yi et ça doit na ya loba à s'exprimer to boy ba consolation diabolique toi na trois coups personnes na batna ta Rotterdam na Hollande moi na moi so bomoni nzoto ekuba ko lekanga na nzoto makasi ko lekanga yi autaka na mboka mo kuna mama o toma si boliti Goliathi autaka na mboka mo kuna ya kati ya Leiden kole ya Leiden bali ya Leiden ako sa ba trouble awa ayelanga ne benda baseball na butu na ndaku na ngabomanga po yazo ba vérité alinga jim bengate jim nga sala yini alate lokole pide alate lokola cancer manto po aboma Alex na bakisine le loki se comme na somme donc pesa zate mobile na ya bintu tu na ngambo asale kani dose ye mo azo ngamuto kufa na kena ye akomi ko provoquer batu butu moyi ko finga batu moyi ya connaissance to koma ko zela yo ngapa na koma ko zela yo na forme nyoso mais ngai ndiko zanga na makasi ba pa otela nga 2000 na mobali na ye Polo Santa alias Despi na mavoye la somo ba olia nga 2 points ngazo banga makambo na te nde kulwa nga to kutana e komo na akanga nde mbwana yi oyo tito leka na to koma na suka sans oublier mama na biso Julie Mbenga ngai Eva bango nde ba vrai chéri tina suka ata ngai pe na ko soutenir ata ko lemio na yebisa ka ongeno koti sansi ni ko mona ngolo bola ji mona komelio au final na straté ameka pe kana lidi fait de prendre na rien mais na baino ki mami ko regretter ka vino mobimba omoni ameka na lidi tu na na répondre te ameka na lidi bongo ko mona 12 na soba okozwa 12 akozwa ngo okomela ngo kitoko pona za prêtre ngane na nota mona ba pantalon ba nini na prêtre za pambolo kiruku merci pour na soutien na yo na église merci pour ce neboto nanga post kiruku ya omitano yangwana ba finga ki mama dida kese ki aza muta kintsuri soki babali kintsuri avani kimela kintsuri mabeza wapi sara pa kintsuri ya Abraham ya biloni na kati kintsuri na kimia yu babala yo photo to mona raté molinga ba archive abala te mona raté troisième femme na sukuna okwese ne kobo bebisa ye troisième femme tuni awa azo mbala ye moko ngenge Karashindo Laetitia la comique banga oh Natasha bala voile Natasha bala voile mawaple Natasha bala voile eza ba série tozana bino toi na trois personnages à Batnakati ya Rotterdam na kata bandoki tozana ba pasteur na batamalamu pe tozana ba frère pasteur ya série na kota na ba communauté na kata bino ba frère pasteur mo na bosa na bino mais boza infiltrer na ba faux pasteur ya bandoki ngate na bakango prophète mieza bakango na consacration ya évangéliste Land apôtre Témina Tamboka na biso mon père maman Julia avec on très bien que ba faux serviteur baza ebelé donc moi na sala prudent ngate
na soki aliloba wana na René bandoki awa na Hollande basangani ba délégué mona o envoûté biso ba pasteur na ba yiba bimeli vrai pasteur ba non to ki pété le kisia mais na sima kuna nge mami ngeni zubila bango koto yo ba envoûté biso ba sisi ba kuyera bikuta to boyi makambo wana motema moko les conseils les paroles d'un bon pasteur eza lokola mai ekotia kimi na mitema bato to boyi ba affrontement diabolique koto onza basinga koto bafinga bato koto bafinga bato ndako bope opusa na te afinga bato donc batika ba bafinga bato to boyi makambo wana motema moko to boyi yango likambo oyo ndenge abeleki na lifo bongo na kotika likolo eza ndenge wana tozonga na nsima te ce soit te meme na force otika na nga moko sikoyo soutien eza métis noir ambassadeur de zone alors ça président asa procédure bon asa président donné yaki na nga métis noir ya yo ba soutien matériel ya mwana mitano na yo vraiment to saluer bino nyoso to comme ko ba obenyi mutu aki ba bête mais comme tu ça na paquet maman na Ariette za pambola yo vraiment c'est Ariette sans oublier encore une fois maman na nga Misha sœur na nga Ndal ya mitano ngwana et sans oublier sœur na nga Oboza ebelisi za mulai bisi za mulai tout saluer sous c'est na biso Kenge na Denar Kolo Abenirio na pesi mama aloba elongwa maso so komona mpanzi wana asa nzoto koleka ngai ama kasi koleka ngai abomba koleka nga na hebite robo ko pesa so keloko nini Goliath sarandongo toka mama so etala loba ko mwana maso akotala yo abimi lokola sibor abimi lokola film a sibor so ka liko boma nani so ka liko lia nani akota kisasi ya pesi maloba ngeni en tout cas bo excuse ngai so na matsayisto po nazaki da la kanda donc na raiva na ngai na kanda na depuis mukwana ta batindenga ba message na kanda donc excuse moi mke na ba melomani nyuso balandi biso donc ezaki ngai muna ya kotumbuka po ngenya lekisi ngenya niei alekisi ya ona yaki métis noir na pese ba mbote bele ya oblobaki obenga ngo bengi nonga sute problème ya te Lidi beautiful salon Lydia na Rotterdam na nini na Bailisland ya yo angoyo nani Jili Mubenga leki na nga moko ya yo yangwana mama ana na biso moko ana batomeni ya yo yangoyo mama odeta iko pupula bango po ba lekisi na ba sereriki moko boye ali baba la ko telemilaka bangole so ibandeni Kongo na ngola to amutu mo pona botama na kin mena zangolaise do ko sakana na batute omone na bengano na ndaka nene Mama Micheline na biso wana leki na na France Mama Micheline ya Gloria na yebi ke so botali mama kuluta pesi bino bambote na bino na batumsu na pesa sumbote bodo batumsu nene petit na nga ya kati nga na ba petit neti ba nene banani neti yongeni bula pa badona okoza petit na ngate Jacques ti mukile kufa papa non se yanga mi pour ba ko kote la na kote la kene na kote la nene et simba te na supprimer ponga ba petit na ba nene ba Natasha do ba petit na ngai donc vous comprendre ce qui est zui bango bo moni maman d'être présente mekane na Lidi na tio so musapi mekana Lidi bongo mon mekana Lidi on est au bangi ça ba nini ngane na ko bana na Laetitia na on luke na personne strat pour na yebi nini personne soki personne strat n'a pas la kuna na yebi ndako na ye na ko no luke kuna oyoka sa na beti mwana na bana zemi na ye awo so ba mbata mo kafu na kafu o comprendre donc ngana yuma te donc ngana mbeli ngani mnasangi yango tana na saki na ngako ngani mnasangi yango ngapi na nangu donc itoko bimisa na bambeli to bomana donc boluki makambo pa ne fallait pas ponga na timba ngana yuma te na timba donc yo l'appelle Jacoko nye yo pe moko Jacoko ngapi Jacoko donc nene de petit nanga yo na yebi yo te lelo tumkulu yezo ya na yebi uti ana ya yo yango na bandeli Lidi Natasha na biso mère à faux mama faux mansanga ya yo yango to ça ki na meto na boye ko yeso funa so ngopi yanga conseil yango na ye surprise ya yo yangwana ba presse na biso a réunion banani tu bangole nyoso oye Angola avance donc biso nde likolo donc ça ni kamo songo ko lobala ngati yo Sir Eric yango na bengano na ndakwa nene nga petit na ba nene banani donc on ba pire petit na ngai yo te yo na yebi yo te
na Laetitia mwana libakala alala na tata na bango azaka pe na sida na ye na lobi o effort alaka na sida na ye si to banela ko pe procédure so yebite tozo zela ka ni ba mbonge suke bano yetikali yo ngeni to ya la leiden buzoba okomona makamto osalo mais kaka na oze la réponse pour na répondre na oze la réponse na yepe na pona ko ya super réponse soko ye réponse nga pe na ye oyenga pe na ye ba dossier no kutu na osenga sumu susu ya susu po o na ona papier na komi na zwaki nyonso batinde ninga na bata France olia mama na bino osala makambo ebele ba alia mama botai kutu mwana bona aja 13 abenga na kai na ndako ça alongwela ke bilamba bengani na ndako yo mwana ofingi ngai mwana libakala ndoki mwana libobi ndoki eza nde ye ndoki eza nde ye ala sika ngalo ngala ki ndoki na ye acha na makonda acha na nini tika fai makonda nie tika Rachel azumbali na ya bali to lie ba mbongo to saki ba costume biso ozalaki to moni ba costume to si ba nini tika bona batu nie yu ndoki munene eza nde yo moko ndoki sondongoro ndoki ozolinga no lekisa mutu mokoka te biso auto za ya nzambe okoka te okoka mutu mais soto kutani ya fo bongama en tout cas bongama parce que ya mako bongama ba prière ba sala solo ko protéger biso mutu akufa te makliane ko kwa likolo na yo moko elongo na kamboro na bino et bientôt bon na maquette na bino zo bima groupe ya ba maestro on va déranger mboka ni les obima va expliquer très bien et ya kinga été on va faire un commentaire par rapport à émission parce que nazali agresseur ya batuwana so za na makambo zo comprendre ngote zonga na ba série matoko mona yango mwana moko impoli donc des mots dans la chair il m'a expliqué l'essence non comment il a été conçu tout c'est là Mabe Koti, tout ça c'est là. On ne se laisserait jamais faire devant toi dans le groupe. Et aussi, jamais. Conseil exact, exécution et extermination. La race mamingeni. On fait la paix. Et pour l'intérêt nabino. Pour naba nabino. Sauf que ce moment vanda kimia landa. Pour tout ce monde nabino vraiment c'est une mauvaise fille. Bana na ba mango. D'ailleurs, moi, je suis maman la babi zengi na loto. Oh, trois wana badengere. Ngana kota ki zengi. Biso la bio to ko ba na kata. Ngana na ngani so zengi. To ko kuta na kata. Mutakene école spécialisée zate. Dossier ya très sérieux. O azo benga ngati ya ko benga na mongo na ko zo malamu te donc itaka tout ça en pleine émission. En pleine retransmission émission. Eza mobulu. Yango na pesa mana biso maloba. Antena na kipe mutaza ko benga koto yo. Maman Nabiso Olobinini. Papa, merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous tikinga na passer en tout cas. Merci nzamba pambola yo. Donc badongolo miso yu bosuki batu nyonso to so sona na bango. Tika makonda mpe. Makonda te bato tchao ba moto na se bato tinda yo bato tinda yo. Eza yo moko te bato tinda yo. Mais siko ngala koti makambo yango. Na koti yango po yo lokolo linko longola ba photo leki na ngai te lokolo lingo boto la ngai leki na ngai na so la kisayo leki na ngai c'est tel leki na ngai na ngai na bomwana na biso to kola na bien c'est ma sœur na tikila leki na ngai libé lingo ko boto la ngai asa kufa ki pe mama mais la famille na biso ndo okota te po no modèle na yo to ko boma onuki mais bonga mama en tout cas partout na omona yo atana kina bis fona kita partout ngala ko mono kandi waka na bakar no wana nini yaka kaka bongo sikona mono ila lokusen na personne traite pona ibo yaka mi kuna to bona ola lokusen côté ana quoi bongo omona makamu na yo to comme na suka tozo message na bino bo personne arrêta de toutefois tu es d'accord na bino oza d'accord na biso te à garder position na ye nazo c'est la bonne réponse on comprend makam oyo on comprend histoire mo foko na mozindo o mo ngoti na likolo ndenge zali mama na ana vous strate donc ban comme moko anonyme o babata maka o misakate mais na message na yo merci Liga Bitu Salon ya yo ngana mitano bo so ina ligne ngana jilimu benga tous ensemble maman na biso wivin voisine nanga moi ça qui vraiment mi hey vraiment mi mami ngeli mama bana fo mama liboso to mona na 50 mobile na ye fo momi mais bana ma dengere ma ouais ba extra cortini ma solana si baté to c'est là o yaka to c'est la réponse te biloko ya nazo c'est la réponse yaka biso to c'est là yo nazo c'est la réponse to sepela to ko yama na mo sepelisa yo ndenge lengi na ko sepelisa yo to sana pona bino
so bakala bambeli nga pela na mbeli na sac sepelisa bango ngata nga na mbeli tala na maloba na ngai arme na maloba na ngai donc tokomi na suka to passer na adoration na biso to passer na louange na biso na banda nalingi bino mingi toza na matanga ya ndeko Rodriguez na Amsterdam tozanga te kobenga mpe koassiste ye Bundesimage ya yo mitano wana et encore une fois boss Kirikou ya yo mitano wana mama ya biso Misha ya yo yango wana c'est na biso nkenge ngeni te nkenge oyo asolaka bien merci mpona bakodi na yo ya yo yango wana et sans oublier tokomi na suka toremercie bato nyonso topesa biso mbote toboyi na biso métis noir takaka na rieti président de son baza président nangani na kati toremercie bango salon ya kitoko cosmétique ya Nene George Beto disquarete Beto kuna ngeni komeka te nzambe apambola bino tokomi na suka toleki na louange na